pona biso lelo. Message central ezali seulement maloba ya Yesu ya suka na ekuruze. Tout est accompli. Donc tant Yesu azoloba tout est accompli elingi koloba eza maloba ya suka ya bomoi na ye. Ye muto alataki nzoto aye kofanda okati ya bato. Nzambe na kati ya bato aye na nzela ya Yesu. Banda Yesu abotamaki tina suka. Maloba na ezali ya suka na ekuruze, tout est accompli. Maintenant, Paul Patriarche apesi biso malobo pona kolakisa na biso ete sacrifice ya Yesu nde sali ete biso bato toza na bomoi, meme bato bakenda na mboka ya ngambo, bazwa bonsomi, bazwa lobiko. Seke liwa ya Yesu eza hasard te. O bato bakoloba non, eza ka coïncidence, non. Liwa ya Yesu ekokozala pe etumbo bapesaki na bato te, mais liwa ya Yesu ezalaki prévisible ke esengelaka kufa po biso bato ya mokili tozongisa boyokani na Nzambe na biso. Tout est accompli. Na sakisi toyebisi basali. Est-ce que esengelaka loba tout est accompli na ekuruze pendant qu'il y avait d'autres événements? Oui, banda kozela ye. Azoloba tout est accompli avant sa résurrection. Tout est accompli avant son ascension. Pourquoi le but tout est accompli? Apôtre Patriarche Alobi, c'est pour nous faire voir que biso bato ya mokili, tout est accompli à Yesu et zongisi biso na boyoka ni na Nzambe. Tout est accompli à Yesu et fungoli nzela ya bomoi pona biso tozwa lobiko na liwa ya Yesu. Tout est accompli parce que biso sikoyo toko kobenga Nzambe tata, Nzambe apesi abengi biso bana. Tout est accompli parce que tozongi pembeni ya kozala na Yesu. Maintenant, apôtre Patriarche Koloba, il a tracé un chemin de la croix, chemin de la vie, pour que yonangai tozwa bomo ya seko. Alors, apôtre Patriarche Koloba, ce n'est pas que batunde baboma ki Yesu na volonté na bango, non. Mais Yesu alobi nakabi bomo inangai pona ba meme nangai. C'est que liwa na ezali liwa o eza intérêt pona yo, eza pe intérêt pona ngai. Soki Yesu akabi bomo inaye, akabi yango na lolenge ete biso bato ya mokili to comprendre que lobiko eza na nzela mususu te, soki na nzela ya Yesu te. Nde Yesu akabaki bomo inaye. Akabi bomo ine pona yo, akabi pe bomo ine pona ngai. Maintenant, apôtre Patriarche Koloba lobi, akabi bomo ina pas seulement pona biso ba etoza na bomo yi, mais akabi pe bomo yi wana pona misuka eza na mboka ya ngambu. Nde boto yebi ete na sima ya boseku na ye, Yesu ake kote ya misuka eza na mboka ya bawei, misuka ezalaki na boloko pour que bango pe bazwa bomo yi ya seko. C'est pour cela tozo fêter vendredi saint. Liwa ya Yesu eza liwa oye ko siko la biso. Liwa ya Yesu ko pesa biso nzela po ete tokutana na Nzambe. Soki to simbi bondimi kino na suka. Vendredi saint. Liwa ya Yesu. Metika na ebisa yo. Yo pozaka na vendredi saint na yo. Ngape na zaka vendredi saint na ngai. Tango nyonso tozo kutana na mikakatano, tozo kutana na mitungisi, eza pe vendredi saint po na yo, pe vendredi saint po na ngai. Vendredi saint, c'est après 3 jours. Nde Yesu ayeko c'est quoi? C'est-à-dire tu comprendre que umela kite 3 jours seulement. Et pe sinzela po ete soni na ye ekoma nkembo. Liwa na ye ekoma lokumu seulement na 3 jours. Chers frères, chers sœurs, tango nyonso zo katisa mikakatano mitungisi, comprendre que c'est aussi un vendredi saint pour vous. Mais ce que toche mote me pa ya Kristo, toche mote me pa ya Nzambe. Vendredi saint wana ekobongwa na Pâques. Vendredi saint wana ekobongwa na lokumu. C'est pour ça l'apôtre Patriarche azoloba liwa ya Yesu na ekuruze esengelaki aleka kaka na nzela wana pour sa gloire, c'est-à-dire de la croix à la gloire. On ne peut pas avoir la gloire si on ne passe pas par la croix. Akufi pona yo, akufi pe pona ngai. Asikoli yo, asikoli pe ngai. Kasozo mona te que il est de notre intérêt pour totika la nase ya ekuruze.
kanisa ke tango Yesu azokata motema na ekuruze ezaki na bato bazaki na se ekuruze balobi mama na ye balobi ndeko na ye ya mwasi azalaki ndeko ya mama na ye ya Marie azalaki et puis ezalaki na Marie de Magdala azalaki na se ekuruze et puis ezalaki na moyekoli oyo Yesu abandaki kolinga mingi bango bazalaki wana na se ekuruze tango Yesu azoyebisa mama na ye mama tala mwana tala mama et moyekoli oyo Yesu abandaki kolinga mingi lelo toyebi ke eza Jean mais apôtre Patrice alobi aujourd'hui ce n'est plus Jean c'est toi c'est moi moyekoli oyo Yesu azolinga mingi. Est-ce qu'on peut comprendre que Nassé à croix ne bisike sengelo tikala? Est-ce qu'on peut comprendre que Nassé à croix ne bisike zozo bisayo reste là, je t'aime et je planifie de bonnes choses pour toi. Tu comprendre que liwa ya Yesu ezana tina. Liwa ya Yesu et sekwisi yo et sekwisi pengai. Alors soto ebi bongo tozo koba na kocha molende na nzela na biso ya bondimi. Déjà na kati ya mukanda ya psaume na Ancien Testament bazobeta lisolo ya liwa ya Yesu. Psaume chapitre 22. Apôtre Patrice a évoqué un article lelo. Alobi tango Yesu azosenga mai ndenge ser Stefi pa tangi. Ole ba pesa ye mai, ba pesi ye vino ya ngai. Bache yango la linyuka pe ba melisi Yesu na ekuruze. Balobi tango kaka meli vinaigre wana vino ya bololo directement à kati motema. Chers frères, chers sœurs, to comprendre que na kati ya bomo na biso nzamba zana posa sala makambo minene mais to tikala na se ekuruze kolongwa na ekuruze te mema kuruze na yo nga pena mema kuruze na nga kokata kuruze na biteni te parce que ce que tolongwe na ekuruze tozoleka na bonsomi tozoleka na lokumu oyo nzamba abongisi pona yo abongisi pe pona ngai sikoyo etikali epai na biso ya kosala nini koyebisa nzambe ata soki toza na kati ya mikakatano ata soki toza na kati ya mitungisi nzambe tozoyebaka eza vendredi saint mais permettre biso toleka na Pâques nde résurrection Pâques nde bolamu siko soki tosali bongo tokotia molende na kati ya nzela ya bondimi tokotikala na kokangama na mate ya bantoma tokotala bisika mususu te po toyebeke na se ekuruze nde bisika biso tozwami tant tozoya na basali tomoni bato mususu bazotambola na nzela ya ekuruze bamemi pe ekuruze bazotambola pe na ndenge ya koillustre ndenge nini Yesu atambolaki na nzela ya ekuruze ndenge nini Yesu babakaki ye na ekuruze ebongo biso est-ce que totambola na nzela ekuruze te totambola na nzela ekuruze kaka pona un jour te mais biso totambola na nzela ekuruze pona bomoi na biso mobimba bomoi na biso mobimba toza na confiance kaka epai ya nzambe po yango nde ezali nzela ya ekuruze pona biso maintenant na kati ya bondimi makambo ezozanga te makambo eza lolenge na lolenge me baye bazotia motema na bango epai ya nzambe baye banso bazotikala na se ekuruze bango bayebi ke nzambe akotika bango te quelles que soient les situations nzambe akozala pembeni nzambe akosalisa pe nzambe akosunga. Vendredi saint tokoti na kati ya nzela ya bondimi vendredi saint ezongisi biso pembeni na Kristo vendredi saint nde ozo renforcer bondimi na biso pona elaka tokumbi ya bozongi ya Yesu okolemba na nzela bondimi pona nini nga pe na kolemba na nzela bondimi pona nini po toyebi ete maemanso tozomona na kati ya mokili ekosila tia molende kino na suka tia confiance epai na nzambe yeba ke nzambe atikaka te bayebanso batielaka ye motema nde vendredi saint pona yo nde vendredi saint pona ngai ezo permettre biso ya koteya pe bato mususu Yesu balobi sacrifice na ye ezaka pona biso ba etoza na bomoi te eza pe pona bayebasi bakenda na mboka ya ngambo ozomona te il est de notre intérêt de prêcher les autres po bango pe bakota na kati ya mwango ya lobiko po lobiko ya Yesu ezala pe pona bango abotami na ba situation difficile soko tali vie ya Yesu banda depuis sa naissance jusqu'à sa mort est-ce qu'avivaki ba vie ya malonga non
kanisa ke Yesu azokende meme na Betani pona koluka eloko akolia, kanisa ke Yesu akausi nzete po aza na posa eloko akolia, make akuti na nzete wana mbuma eza te, akausi nzete. Bana na Nzambe, toyeba ke toza na kati ya mwango ya lobiko, toyeba ke toza baye o Kristo apona pe Kristo ayebi. Alobi bien, nakabi bomoi na ngai pona ba meme na ngai. Kasi oza meme ya mokonzi te, nga pe naza meme ya mokonzi. C'est pour cela David azoloba, ata soki na kutani na mikolo ya pasi pe ya mikakatano, me nayebi ete Nzambe aza na ngai. Mame na kati ya molili Nzambe azotika ngai te. Oza meme ya mokonzi, naza meme ya mokonzi. Quelles que soient les situations, il est là, il va vous protéger, il va aussi me protéger. Alobi bien que ngande na pesi bomo inangai. Ce n'est pas que babominga, non. Ngande na pesi bomo inangai pona baye oyo ngai na sina pona. Yesu akabi bomo ene pona yo. Akabi pe bomo ene pona ngai. Tokoti na kati ya mwango ya lobiko. Tosala makasi po totikala na bondimi. Donc comprendre que yo bozaka na ba vendredi saint na yo. Ya ba makambo tungisa ko ekoza la vendredi saint. Ekoza pe vendredi saint pona nga. Mais tozo tia moteme pa ya Nzambe. Ke tokolongwa na vendredi saint, tokokoma na Pâques. Ezaka pona ngonga mukie. Siko soki bongo nana kopengisa biso. Tozotia molende, tozotala na simate, tozotalela Yesu, tozotalela Nzambe. C'est pour cela na kati ya devise ya Neo ya apôtre Patriarche alobi, ne crains pas, crois seulement. Tozokura na nani? Tozokura na Yesu. Tozokura na nani? Tozokura na Nzambe. Mwana mwasi wa banaye kotanga makila pendant 12 ans. Atikala ko mona bisika te mutu monga simbaka songe ya lemba Yesu eke mutu wana biki. Me ye moko mona mwasa na milobeli soki na simbika ka songe ya lemba ya Yesu maladi na ngai ekosila. Destination na eza wapi? Vers Jésus ou bien vers biloko mususu esepelisaka Nzambe te. Mwana mwasa wana salike fort ake asimbi songe ya lemba ya Yesu. Na bondimi na ye balobi Yesu atelemi pe maladi na ye esili. Bartime mokufi miso tango ayoki sango ya koleka ya Yesu abandi kobelela Yesu mwana Nzambe bikisa ngai. Yesu asali nini? Ayoki ye pe ayelobi na bayekoli na ye boya na ye awa. Tango Bartima akomi liboso ya Yesu, une simple question, nasala na nini? Alobi mokonzi na lingi na mona lisusu. Bana Nzambe ya communauté ya nzoto ya Kristo tobelela kande pa ya Yesu. J'ai aimé beaucoup. Na ebite coïncidence ni esali bozo fêter Pâques vendredi saint apôtre pendant que nzoto ya Kristo na nzoto baboma ina ekuruze. C'est que espérance na bino esengeli ezala pe na kombo ya communauté obino bokumbi communauté nzoto ya Kristo. Nzoto wana nde bamonisa ki passe. Apôtre Patriarche alobi pona bato babomaki Yesu, pona bato banyokolaki Yesu, liwa ya Yesu ezaki lokola une défaite pour eux. Mais apôtre Patriarche a dit non, ezalaki une défaite c'était sa gloire, c'était sa victoire. Donc bisika bato bazomona ke tosukisi ye abana ko tia munoko. Sœur Stéphie atangi yango. Bato bazoleka bazotiola ye bazoloba abana obikisa bato mususu. Kasa mibikisa non? Total ndeka ko mibikisa non? Mais balobi dans un laps de temps. Humiliation bato bakanisaki mais bongwani gloire. Bana Nzambe tocha molende. Bana Nzambe bolamu ezali. Bana Nzambe to simba kaka. Biloko tomona lelo ko la humiliation. Biloko tomona lelo ko la défaite. Je vous assure, Nzambe otozo sambela akobongo lango e koma lokumu e kokoma eloko amalonga pona biso soki tokobi na kotiela Nzambe wana motema. C'est que fête lelo eza réel. Pourquoi? Parce que liwa ya Yesu ce n'est pas une défaite. Mais liwa ya Yesu ezali kokango la bato, ezali gloire oyo Nzambe a permetaki po ete ekomela Yesu. Tango azoloba tout est accompli. Eli koloba akomisi mission na ye na suka. Accomplir volonté ya Nzambe. C'est pour ça azoloba tout est accompli. C'est-à-dire ezene loko moko te zangi. Biso pe tokoloba tout est accompli. Mukolo Yesu akozonga. Tokoloba tout est accompli parce que to simbaki bondimi na biso kinosuka. Tokoloba tout est accompli parce que Nzamba tiki biso te a accompagné biso po tokoma kino na mwango ya lobiko. Nzamba kumisama lelo kino seko. Amen.